Bakolo eloko bazaka, bakolo eloko. Modèle biso tolambeli biloko na biso na nde bango balambeli, nde yebi te so balambeli yango ya bamama zemi to balambeli yango banani. Siko biso décembre oyo eza sombele suka bisanga. Talaka, tomemeli bino turo slogan, tobete ya biso ebele ebele, mais turo tobi sikoyo slogan po ava tosuka na bakomesana, po yango nde makambo mikolo. Même Faci pena, donc ya moko atali mpena boye mutu mwa mbrie ya bikebo komesana. Donc grâce à Jéricho, yango turo sikoyo tobeta kaka slogan, yiba mpe kaka slogan yango kaka yiba. Ale sombele, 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 sombela UDPS, sombele, sombele. Ale putulu makomata e, makala makotika, putula mati likolo. Anatuna ye Faci be, le peuple da bakotuna ngula kotinda bango. Faci kembo na Yawe, toyemba aleluya, amen. Buloyo, buloyo, Kabila na boloko, buloyo, buloyo, Kabila na boloko, buloyo, buloyo, Kabila na. Ale sombele, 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 sombela UDPS, sombela bana baze. Ale putulu makomata e, putulu makomata e, Faci be, le peuple da bakotuna ngulwe, ngula kotinda bango. Faci kembo na Yawe, toyemba aleluya, amen. Buloyo, buloyo, Kabila na boloko, buloyo, buloyo, Kabila na. Ale mbuloyo, mbuloyo, Kabila na boloko, buloyo, buloyo, Kabila. Bomba, bomba, Faci be, le peuple da. Ale Faci vanda e, otonga Kongo beto, vanda e, otonga Kongo e. Faci vanda e, otonga Kongo e. Faci vanda e, otonga Kongo e. Ayole iyo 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 e mame lelelele e mame loyembo UDPS e mame buka Jericho e mame loyembo bana base. Asala 18 ans, asala eloko te, azosenga azonga nde lisusu e. Atika bafulu ebele na Kongo oyo e, alakela Kongo na biso mabe e. Kimbuta alobaki Kongo ekobonga te, Faci azwi Kongo, apesi yango na Nzambe. Bokasaka binda yango esila ye, okende Kisangani, mosala kitoko ye. Kongo mobimba mosala ezosalama, bana bango oyo batangi yo fele, baexilés politiques esi bazonga ye, baprisonniers politiques esi babima ye. Defa okutu abeta mpe baconcert e. Moïse kutu asala mpe bameeting e. Ebola kutu epakata nde mbangwe, justice yango wana ekomi indépendant. Mukuna kutu abimi mpe na prison ye, Mokia ye wana récupéré lopango ye, Faci ye wana akitaki na Est, union sacrée yango oyo esimbi ye. Betela Faci nde mabokwe, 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 betela Faci nde mabokwe. UDPS viva! Viva! Mais Kleber, yo bini yango bopwani, tobineke bakanga Kabila, yo bini, tobini kaka bakomesana. Ale sombele, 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 sombele suka bisanga, sombela UDPS. Bese sombela bana base, sombela Jeriko e ale putulu makomata e putulu amati likolo. Anatuna yo Fatshi be, le peuple da bakotuna ngulu e, ngulu akotinda bango. Fatshi kembo na Yawe, toyemba aleluya amen. Buloyo buloyo Kabila na boloko, buloyo buloyo Kabila na boloko, buloyo buloyo Kabila na boloko, buloyo buloyo Kabila na boloko. Bango baboma Gécamines, Kabila na boloko. Mibekenda wapi, Kabila na onatekenda wapi, Kabila na pora Matadi ekenda wapi? Ale sombele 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 sombela UDPS, sombela bana base ale putulu makomata e putula Jeriko. Anatuna yo Fatshi be, le peuple da bakotuna ngula kotinda bango. Fatshi kembo na Yawe, toyemba aleluya amen. Buloyo buloyo Kabila na boloko, buloyo buloyo Kabila na boloko, buloyo buloyo Kabila na tokoyeba yo ndenge nini ozali Fatshi osalaka, bakoyeba yo ndenge nini ozali Fatshi osalaka, bango bayeba yo ndenge nini ozali bete osalaka. O Fatshi sala e, Fatshi sala na yo e, ale Fatshi sala e, Fatshi tonga Kongo, ale Fatshi sala e, Fatshi tonga Kongo, ale sala na yo, sala e, sala na yo e, sala na yo e, sala na yo e, ala sala na yo e, sala na yo e, sala na yo e, tonga Kongo e, sala na yo e, bomba bomba Fatshi be. Tokotunaka bango mokonza Kongo kombone nani ye? Kombone Fatshi ye. Tokotunaka bango mokonza Kongo kombone nani ye? Kombone Fatshi. O kombo ye. Kombo na yo Fatshi ye. Kombo na yo yango epanzaki Genève. Kombo na yo yango ebukaki Tshangu. Kombo na yo yango ekomisa Fayulu danser lamuka. Olamuka alonga te, alonga te. FCC alonga te, alonga te. FCC alonga te, alonga te. FCC alonga te, alonga te. Tokotunaka bango mokonza Kongo kombone nani ye? Kombo ne Fatshi. Oh kombo yo. Kombo na yo Fatshi ye. Kombo na yo yango epanzaki Genève. Kombo na yo yango ebukaki Tshangu. Kombo na yo yango ekomisa Fayulu danser lamuka. O FCC alonga te, alonga te. Balonga te, balonga te. O nalela Kongo e. Kongo e. Ekokabwana te na Kongo na Nzambe. O nalela Kongo e, Kongo, Kongo e. Ekokabwana te na Kongo na. O nalela Kongo e, Kongo, Kongo e. Ekokabwana te na Kongo na. O nalela Minembwe, Minembwe. Ekokende te na Kongo na Nzambe. O nalela Minembwe. Minembwe, Minembwe. Ekokende te na kombo na o nalela Fatshi ye. Escalier, escalier, azomata escalier elongo na o nalela escalier, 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 azomata escalier elongo na Nzambe. O awa na Congo, président malamu oyo peuple apona Félix. Atofingi Fatshi, akolanda te. Sauver le Congo, Fatshi be. Awa na Congo, awa na Congo, président malamu oyo peuple apona Félix. Atofingi Fatshi, akolanda te. Sauver le Congo, Fatshi Béton. Fatshi, sala sala na yo e, tonga tonga Congo e, sala sala na yo e, tonga tonga Congo e. Espoir ya peuple congolais, olingi bana batanga, yo Félix. Olingi soins médicaux, yo Félix. Olingi Minembwe ekende te. Awa na Congo, Congo oyo peuple apona Félix. Atofingi Fatshi, akolanda te. Sauver le Congo, Fatshi Béton. Fatshi, sala sala na yo e, tonga tonga Congo e, sala sala na yo e, tonga tonga o. Nabotama congolais, nazali congolais, nakobanga eloko. Tata Rwanda telemi, aigle Fatshi amati na likolo, nakobanga eloko. Tata Rwanda telemi. Bolingo, lingana lingana ye, lingana ye, bolingo. Ale, lingana lingana ye, lingana ye, bolingo. O nabotama congolais, nazali congolais, nakobanga eloko. Tata Rwanda telemi, aigle Fatshi aza ntina likolo, nakobanga eloko. Tata Rwanda telemi. Bolingo, lingana lingana ye, lingana ye, bolingo. Lingana lingana ye, lingana ye, bolingo. Bakolukanga, bakokutanga na UDPS. Bilenge ya UDPS eleki sauce ya tomate. Yaya, nalela Fatshi ye. Bomba bomba! Fatshi be! Le peuple da! Nzambe! Alléluia. Amen. Très chers internautes, c'est avec beaucoup de plaisir. Bomoni ndenge Buka Jericho akobuka nde, hein, azokobuka, rien à commenter, mais esalinga surprise lelo mpo ngai nayebi na Buka Jericho na banomona basi te. Ntango nakendaka na place Buka Jericho asalaka masolo na ye, namonaka basi te, mais j'étais surpris aujourd'hui, namoni basi quand même ba rejoindre yo. Yaka nano, yaka nano, yaka nano. Bamama bokota. Basi ba rejoindre bino mpo ngai nayebi ye kaka ye. Ben, mais lelo nakozala na lisolo. Yaka nano, namoni ocréer badanse ya sika na Buka Jericho. Wana ya badanse moko boye, ntango toraisonne, ntango tozalaki na opposition, badanse oyo tolinga tobina, mais yo momona kaka te gaz nini, toandaki konima banini nyonso tu ya mabe. Yango moniki te ekoma obima na mito. Mpo na nini? Pasa Fatshi puissance, libanga, ngomba, escalier, tomata escalier kaka na nkombo na ye, na ye. Namoni basi barejoindre bino na mouvement na bino ya Buka Jericho. Mpenza, donc bato basala yango mpena so tobi tolanda bi, eza bamama, po ntango Jericho aye na Bokasa Kabinda, bato basimbaki yango eza bamama. Babi te, bano bazoyemba balouange moko boye oyo Nzambe abongisa mpona bato bakokende lola, mais bana baobimisa yango na se ndenge nini? Bamama bakata bazigida, bakati zandu, baye wana, toyembi na bango en désordre. Da bamama ozomona oyo batekaka, mais ngonga ya Jericho bakataka bulo, baye. Donc bamama baza na bango bafemme d'affaires. Baya bakota na kati ya Très bien, très bien. Van ndenge olobi, oyebi ke bato ya poto heure moko bamonaka kaka nde soki bamoni moto aosala mwa eloko moko oyo aluka mbongo asala boye. Nzoke bamama baza na bango femme d'affaires, mais mpona bolingo ya Congo barejoindre bino na mouvement na bino ya Buka Jericho. Donc eza bongo. Yo mo oyebi kaka nde kini tokende nango, tobi teke bafemme d'affaires de otia mpena babalaka yango soki bandeni bakope yango ya ndeni te, mwa mokie kaka oyo balukaka ya mwa matungulu, mwa ndembi wana omwa mpena tanto mpe bateki te, me bakati alongola susi aye na Jericho. Sikoyo ndenge boza na mouvement Buka Jericho bo, est ce que Fatshi vraiment alandaka bino place azali? Bon, toyebi ke alandaka, toyebi ke eza bato moko boye, mpo moni biso na micro na biso tolobaka vérité. Ekoma bato moko boye baosala eloko na bango ya bien, bamosusu bakei nsima, bakei obendela yango mwa eloko batie na poche mpo bango babima danger. Est ce que bino bolandaka makambo nyonso ya la loupe, bokendeke pa CG? Est ce que président ayi ayebi mouvement na bino mpo boyebani danger? Mais yo oyebi, yo olanda biso partout. Jericho ayaka abetaka même na bamatine. CG ayeba biso te nde nini? Nani président ayi na Palais du Peuple? Banani bakotisaki ye na Palais du Peuple? Totambola ne partout Jericho, mais tozala nde na habitude te ke ya bana oyo bazalaka tout le temps kokende koyakayaka fese bilela. Non, sala mosala na yo, bandima yo nde bandimaki Pasta Gili Bokwala nde bakobenda yo. Toza bana, tosala mosala makasi na kati ya UDPS. Nzembo Jericho abetaka yango nde ekangaka Congo. Toza mpe na bamenance ya makasi. Epa nani, epa nani? Bagrand lion oke neti mutu lokwa mpe na Kabila, biso totelemelaka tout le temps. Badiaspora babengaka ti tozobangela bino mutu wana, mutu mabe, poison, boye na boye na boye. Mais biso soki Kabila ameki na Fatshi, biso moto répondaka ye: "E mama, e mama, lelo Kabila aza bolole." Eyembami ntina kati ya Palais du Peuple. Donc bino nde bacréateur ya Jericho, Jericho. Yemba nano moke. E mama, e mama, mame, e mame, Kabila aza bolole. E mama, e mama, e E mama, e mama, mame. Mame. Mame, Kabila aza bolole. Donc eza œuvre ya Buka Jericho. Ok, donc Jericho asali ebele. Ata bomonaka kobomela bango moto te, oyo balukaki babomaki mpe moto wana, betango baepoke wana pene ya Genève. Wana série wana. Wana na opposition. Wana Fatshi aza nano président te. Aza no mokonzi te. Donc banzembo nyonso ekosala succès na scène politique pour le moment, donc nyonso ezowuta na kati ya Buka Jericho. Euti. Donc Jericho ekoma bato bayebi makambo nde badiaspora dekomi mpo obetela Kabila eloko mo boye, fo okota no na YouTube, oluki nini, pièce nini Jericho asala. So omoniki ya miniti wana politike ekende na ndenge Jericho ayembelaki, ozwi pièce wana, obwaki. Nakozongela mwa avant tokomi na so. Mama, mbote. Mbote, papa. Namoni bino awa na mouvement ya Buka Jericho, mpo nga moto naloba liboso, naza mpe combattant, mpo biso na babo bacombattant tolingaka bato ya mwa kasakasa. Bino borejoindre mouvement ya Buka Jericho mpo na intérêt nini? Biso torejoindre Buka Jericho na intérêt na biso moko ya bacombattant ya mboka. Tozobundela mboka, toza wana mpo na mbongo te. Bolingo na biso na Fatshi eza mpo na mbongo te. Soki ezalaki mpo na mbongo, oyo biso tozosala, bato misusu bazozwaka yango, bazolia mbongo na biso. Ozomona, biso tozobundela mboka mpo na mboka na biso, intérêt ya mboka na biso. Ezala bien, moto nyonso azala bien. Oui, motu nyonso azala bien, biso no toza stable. Mama, kombo? Kombo na nga Gisèle Kapinga. Donc ozalaka wana na base na biso wana na Buka Jericho? Oui, nga naza wana na base na Kabinda Bokasa, makambo nde eza kuna. So badiaspora, omoni badiaspora bazala makambo me moto mosusu akoutaka poto, alobi yake omonaka Buka Jericho place arepeta. Pesa adresse normale mpo nga nayebi Van déjà aza habitué ya ba YouTube, bato bayebi ye. Yo moko so olobi nde bakomona ah Van, bato bakoma rejoindre. Ekomi vraiment siko sérieux, mpo awa tosentir ke banzembo nyonso ekofrappe ezowuta nde kuna na Buka Jericho. Ouais, biso toza sur Bokasa Kabinda. Donc bo, da 18h30, soki boza na posa bomona vraiment. Église ebandi. Ebandi, biso tozobanga eloko te. Topesa bainfo, tozobanda na animation, après animation tobandi na mateya moko ya goût. Mikolo toza na système ya sango bosolo na politique. Sango eza ndeni? Oui, bosolo na parlement. Donc bosolo na parlement, soki oye wana tozoloba ya que vérité. Vérité wana eza wana nyonso baforma. Mikolo kadioshe eza te. Eza te, sans formol. Très chers internautes, et comme vous êtes toujours habitués na ma référence TV, nakenda na mama mosusu, nazonga nsima. Mama, kombo? Kombo nanga Christelle Dongo. Pusama moke. Balobi bino mikolo na Buka Jericho kuna eza kaka. Vérité kadoshi eza te. Rien que la vérité. Formol eza te. Jamais sans formol tobeta yango dada. Ah. Donc danger. Bato bazalaka ebele, bayaka ebele, batondi. Il paraîtrait parce qu'il y a kima bino. Non. Te. Baye bofula ye après akimi. Jamais akokima biso te. E wana ya base. Ayebi yango très bien, wana ya base akokima te, ayebi yango. Tosolane donc tosolane bien makasi. Pasta Gili ayaka heure moko, ayaka tofandi tosololaka mpe heure moko mpe ya kopesa mpe ezali mona. Kombo? Apesi kombo na nga Christelle Dongo. Merci beaucoup à tous nos amis internautes. Tokomi na mama mosusu. Mama, kombo? Kombo na nga mama Andi Mujinga. Ma, mamu namoni na saki pusa pusa. Namoni na saki osaki ya makambo eh. Eh, saki nde place ebomba makambo nyonso ya Buka Jericho. Eh, sika ezobomba nyonso nde yango oyo. Ah. Sikoyo liloba nini okoyebisa na ba nyonso baolanda biso na etando na biso? Eh, na oyo nyonso baolanda biso na ntango bango moko bamona Buka Jericho ndenge ezali. Soki basoutenir biso, bango mpe baza na mposa baya baparticipe, baya baproduit mpe biso. Donc soki bozwi producteur David Mousson oproduit kaka baje bafali baza na succès te. Nadia Paipai Buka Jericho yo. Nadia Paipai na production na yo Buka Jericho yo, hein? Baproducteur baya, biso oyo toluka baproducteur baya, bango mo baoyoka son, baoyoka son. Josar Balele Buka Jericho yo. Mama, kombo? Kombo na nga Leontine Mwanza. Yo mpe oza na mouvement ya Buka Jericho? Naza na mouvement ya Buka Jericho. Bokobuka kaka Jericho? Eh, kaka bongo, yango nde makambo. Bobanga Kabila te? Toata na somo na ye te, tobanga mpe te, tobanga ete biso toza base, tobangisaka. Eh, talaka yo mo omona nde makambo yango ezali. Mama, mbote. Mbote papa. Kombo? Kombo na nga Teka Sharufa. Eh, makambo eza nde awa, Teka Sharufa. Na Buka Jericho yo ozosala nini? Oye kosala nini na Buka Jericho? Bon papa, tobanda na van depuis Kabambar. Ti van alongwe Kabambar, tobendani na ye ti tobandi mouvement na Kabinda. Ngai nakangaka mesa na ngai mwa très rapide. Mpo na nini nakende oyemba loyembo? Tobandaka na Le sentiment kaka ya loyembo, bino bokende so église te? Te, de koto soki na ye te na mwana neti nzoto na obela. Ah, neti lobi toyembaki force mbonda, mais totondisi plein. Après information ya mboka epesami, faut tolanda président na biso aza nde nini, asali ndenge nini. Avant nalala, faut nayeba mwana mutu aza ndenge nini, ayambaki nani, eza nini. Ah, eza nde bino mikolo oyo na parlement debout na bino kuna kadioshi eza te? Jamais, sans formol, bosolo na parlement. Ah. Très chers internautes, kuna formol eza te, kuna eza sans kadiosha. Kadiosha eza te, bosolo na parlement. Mosu alobi te awa. Mama, yaka yaka yaka, mama na biso. Mama, mbote. Mbote papa. Sango malamu, comme mboka ezokende malamu, basango mpe eza malamu. Ah. Oui. Bino bozobanga Kabila te? Tobangele. Kuna bino boataka kaka Kabila kaka. Ti mokolo akokufa. Ah, oui. Totala bomoi bosengele liwa. Mbongo nde nini? Biso toposa mboka na biso. Donc premièrement to remercier Nzambe po atikeli biso Congo na biso. Ah. Mwana mboka azwi yango aobongisa. Fati Béton, on est sûr et certain. Fati Béton, on est sûr. Fati Béton, toke liboso, Fati Béton. Mais nana mutu moko awa, ambiaka na Buka Jericho. Ye ndeko bambiaka na Buka Jericho. Mwa liloba ya suka mpo tosukisa, mpo nayebi ke bino botikalaka na une minute mpo tosukisa. Tobandi na yo. Bon, liloba ya suka ma eza maki ya te, faut basentir ke Buka Jericho bakolo bato ya libanda na bamarche, bato bakreaka apres batiki mbala moko eyembami Kongo mobimba ti libanda ya mboka, eza ndeke ya Buka Jericho oyo kayama Buka Jericho, Buka Jericho bango yeyo. Bakolo créativité oyo ezosala succès mikolo. Bango kutu so obika na minute oyo kaka ezala ata mabunda toyembela ye Kabila, toyembela Tshala Mwana, toyembela ye nyonso tu kutu oyo ozoyoka wana eza kaka nyonso tu babengaka biso ordinateur mabe. Buka Jericho eza mosisa oyo ozomona mona yango baetape ekokauka ekpei, mais mosisa etikalaka mosisa nde Buka Jericho. Donc oyo nyonso baosala ya nango pamba, donc ya nango mai etiola. Mais mosisa nde base. Donc Bouka Jericho nde fin leader. Très chers internautes, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Je laisse 2 minutes na Buka Jericho. Basukisa po soki na bandiki basukisa bapesa boye. Natikeli bango 2 minutes. Émission na biso esuki. Na pesi mbote na ba jasa jasa nyonso oyo baza na niveau ya États-Unis. Buka Jericho ye oyo ensemble na Buka Jericho. Buka Jericho bango van ye oyo natikeli ye mwa ministre po tosukisa émission na biso. Nayebi ke tokozala de temps en temps, on est de retour avec Buka Jericho po makambo na comprendre ke bacréativité ya bien ekomi. Van, natikeli yo na suka, ozaka na 2 minutes, opesi na contact na yo. Merci beaucoup. +243 89 32 55 147.